Tindika Télévision, chers internautes, bonjour, bonsoir. Boya Malam, on a Tindika Tindika. Merci na fidélité, na ebi na émission Oyo, ka moi Siti le Moiseau Leka, moi na Souka ya Marthe Kassalu, bo se retrouve à Bino. D'une manière ou d'une autre, bo se peut na émission pour ils rappel du genre pédagogique, tout ça la ki batu tout bas la vraiment à l'aise na émission. Na kozala moi moulaï lelo bo souffrir. Bo zapete toko matina Souka s'il vous plaît parce que ben information tellement ils ont ébélé. Ce qui dans le bina bombango et comme ça là que l'objet vimba parce que ben formation doit évoluer du jour au jour et doit évoluer ma casse parce que na epsa ki bino après sortir gouvernement oh batino so bazana ko zela lokola ko ya retour ya Jésus Christ gouvernement ya kate eye gouvernement bongela meso mwene mais si koyo na epsa ki bino ba oyo nyoso bakozala satisfait te na gouvernement oyo bako bimate ba réaction kozala bato bako changer bakamba ko changer langage. Au moment où non voilà, nous allons soutenir le chef de l'État, nous sommes derrière sa vision, tout ça, boye baki botala mikolo ba langage wana eko limo bako changer. Oyo kaka. Mais l'autre s'appelle le gouvernement oyo ba critique eza nanu mingité. Nalobi bien, eza nanu mingité. Jusque là, bazolo bela ministre Moko Oyo bazolo bakazali rwandais, mais je crois azali Nyamulenge à mon avis parce que vidéo moke bimi bazolo ba Nyamulenge azolo bakuti makambo wana biki non à l'époque tu on vivre bien et tout. Oui, papa na yazalaka député. Il s'agit à ministre ya infrastructure donc monsieur Alexis Gizaro. Nde na yoki déjà ba critique bandi côté na ye que aza Nyamulenge tout ça banini tokomeka kosola masolo na émission. Et puis tokolobela état de route ya Nkamba batu bakufi. Tokomolobela ngo. Na kopesa programme ya IDPS donc secrétaire général Augustin Kabouya qui ta Congo central redynamisation ya parti au pouvoir autaki na Kinshasa. Si quoi donc kita Congo central tina mwana tina singini kotika Gerbe de Fleurs na tombe ya président Kasavubu et na Souka bakoke pe na Nkamba kolakisa ba fédéraux nyonso oyo bakozala reteni na compte IDPS Congo central bakene pe kozwa bénédiction ya mfumu en longo. Voilà. Émission za makasi trop na kotanga pe bato oyo bazelaki ki bazala ba ministre ba komona bango ebimité. Na mutu mo bazo kotse na compte liste ya IDPS madali allié ya IDPS adali ministre ya IDPS te tokobeta les solo na émission lelo. Merci bozala soudé bozala vraiment actif et active na émission lelo pour mutu na mutu akozwa parna ye. Bane Congo ya ensemble et pas ya Katumbaske Batomboki. Oui, je disais Bane Congo ya ensemble basiliki balobi bango bazui 5 postes ministériels ata mu Congo moko azate. Donc Mumbe kwa azate, Muntando azate, Musingombe azate, Manianga azate, Muwoyo azate, Mumboma azate, Mumbata azate. Basiliki. Mais balobi boye bazo zela il semble que côté ba mandataire pe ba kopesa pe ba ono ba côté na union sacrée. Balobi côté ba mandataire soki Muntando moko ta bimi ota na kulongo ata wapi ba komona biso bien. Wana batu ya ensemble ngaite na ba nazo balanga par na bango pamba mais na pesi bino information ndenge ba Congo ya ensemble ba se décider. 5 postes basés. Nous avons qui ensemble, 5 postes ministériels. Token de Sikoyo, na liste ya ba député, comment dirais-je, ya ba ministre, oyo batu bazela ki ba bima. Oyo bango moko baloba ki toko bima eko yina. Mais ba bimité parce que zali difficile. Nani ba réduire le nombre ba ministre bango pe ba bima na kati. Yali boso. Boyo na kolobana li toyi
bato bayoka te. C'est bon? Steve Mbekai bato bayoki te hein? Abimi te. Mbekai hein? Steve abimi te. Olola Kombe Charles Okoto abimi. Bato bayoki abimi te. Carbone abimi te. Mbuta Diongo Frank abimi te. Mais wana yebi kaka mutu ya béton. Récompense koya na ndenge moko. Mwana kololopangu député. Porte-parole ya ba député wana bakomaki kolobaloba wana kota. Mwana kololopangu abimi te. Na lobi na se po bato bayoka te. Oh ya lobaka danger chaku Omalanga abimi te. Mutu na ye ya kati Moselebo Thierry ye babimi te. Mama mususu babimi te. Ye mana koloba na se. Papa Molière. Est-ce que boyoki? Papa Molière. Député. Abimité. Na oyo nzambe na nga ba député. Papa politicien congolais. Oh asala pena mwana kolo lopango. Ministre intérieur. Aki fils IDPS lobby marche. Il y a lobby marche zate. Ba kinois bo fera du jour au jour. Bo ke ne marche te. Bo ke ne zandu bo teka bo chae bo lesi ba kumina bino. Tia timbeli abi bateau oyo FCC et do chaviré. Ami ya ki maka avant ami kimeli avant. Yo ta fa union sacrée ça yaki déjà et pas Fachi. A comme prophète. Il est pas bimité. Ndeko Basile. Abimité. Noël Tiani, bon, ngana ebité ka ngoza la ministre, mais na wika ka batie pénaliste yepé abimité. Courage. Daniel Mbao. Ngana ebité. Abimité. Solution. Abimité. Francis. Abimité. Mutu na biso lisusu prof Mbata. Na ba rumeur comme na ezalaki na ba liste ya lokuta wana ba fake news comme na ezalaki mais abimité. Mutu asuka na liste na yokeliye mawa. Abibité. Iya ibisaka ngai. Tango gouvernement libusi bimakabi tindika bobosa denga ngara bosa denga basaka ba liste ko. Aibisaka na bitindika bobosa denga vraiment. Mais ces derniers temps ba banderole moka chaki elle est forte de ce côté-là. Ba banderole ata facha ngabi milanzela simanda ko kuna obuna ka banderole ya bero nezaona ata facha ngabi mila côté ya kunda na batware akuta ka banderole ya mama wana ako makana magaza kitambo banderole ya gaita kakuti abimité Henriette Wamu. Na regretté. Na liste maman fallait quand même Henriette Wamu. Azadali ali IDPS azo bunda. M'abimité. Mais je sais. Moi je sais qu'il faut récompenser na ndenge mongo boy. Henriette Wamu courage. Kolembate politique va l'embarrater. Voilà liste. Il y a un ministre, il y a IDPS Oyo Babimi. N'est-ce que nous étions ni longondo abimité. Et bien babimité. Donc le ministre nion sur IDPS moko ka sali exception. Ministre du tourisme, azala ki
président de la Ligue des jeunes, il y a UDPS, il y a Mutazongi. C'est un médecin, Yves Mbukulu. Il y a Mutazongi. Hydrocarbures, Mikindu, Longondo, Rose Boyata, Tumbanzeza, vice-ministre Yamin, tu regardes bien en Kamba, qui est présidente de la Ligue des femmes, IDPS. Nani de sous. Mata. Donc, Bao Nyonso, na Kankonde, ba ministre Nyonso, ba outaki na IDPS, bazongite. Pourquoi? Je ne sais pas. Wana mokonzambo kayemo kayebi pourquoi? C'est qui rodage, ezalaki nini na ibite. Na mosali mususu. Mutombo, Sylvain. Donc, il y a la défense, mais insécurité dans l'Est, ma casse, côté qu'on a payé faillite. Donc, Sylvain Mutombo et paiement. Donc, mon coca kande azongi, Mbukulu, Yves, en tout cas, avec une chance, ma casse, il y a Kozonga. Bon, la siko bato asika. Maître assez, maître, je crois, avocat ou magistrat, je ne sais pas. Mais, à ça, juriste, assez, donc, il y a un ministre, il y a intérieur. Félicitations, maître. Na mona ka trop ba bloka IDPS wana tu na lemba pe na filma ki alika pe na tindika. Antoinette Samba ou Samba, bon Samba da kamingi bata braza. Donc il y a bimina ministre économie. Donc IDPS a vu économie, a vu intérieur, a vu hydrocarbures ba pesa ngo siko da poste IDPS ba pesa ngo allié. Donc Didier Boudimbu boyebi tout jeune Akena a vu hydrocarbures, il y a des alliés. Il est parti comme un AVC. Donc, à partir de ce qu'on a traité, on a AVC au Koufi. Maître Tony Mwamba. Donc, il y a Akena EPST. Nicolas Kazadi, Yassimbi Finance. Et puis, Gilbert Kabanda, Yassimbi Défense Nationale. Et puis, Désiré Birinze. Voilà, donc, Birinze. Voilà, Birianze. Ah, voilà, Nabongisi. Birianze. Donc, on a besoin de IDPS, il y a Kala. Donc, fidèle na IDPS. Kembi, Ayebi Bitumba, souffrance, il y a IDPS. Donc, Birianze. Il y a Zamutwa Est. Donc, il y a ministère ya agriculture. Donc, allez sabiso totonda. Loka tokonyata masango lokola bakaya sa tonyata yango penza. Donc, na banda kutu ton ya masango. Bonne chance, les vieux Désiré Birianze. Boyo ki sa fachisonité. Bola kisa. Ke boguta ki na IDPS bitumba. Ce qui be erreur ezalaki na ba ministre ba leki, je crois il a apporté bino conseil. Peut comprendre côté ba faillir bino bo tombete na ba erreur oyo ba ministre mususu ba tombena. Donc bo vimbisa, bo matisa, bo sala musala peuple a sepela. Bo que ça faci sonité. Ceux qui vont échouer, Fatia échoué, IDPS échoué 2023 ba ko voter, IDPS te ba ko voter Fatité. Donc, vous avez l'obligation de travailler. Donc, il faut mouiller les maillots pour l'intérêt général. Merci. Voilà. Nankamba, chers internautes, Batouba Koufi. Mais avant Batouba Koufa, wana, Moutuka Mokope Djefange Koyaki, na retour. Il y a garde républicaine. Heureusement, Mouta Koufite, Soda Mokoto avec choc dans le Boko. Ils ont acquis le lendemain après de tous les chefs de l'État dans Kinshasa. Bon, na évité image en motion dans la question YouTube à Rokata, Rokata, je ne sais pas. Comment on sanctionner, bien image dans les images choquantes. Mais, Batouba Koufi, Batamina, c'est à Moutuka, Moutuka fini, bah.
On va voir ce qui est la possibilité. Surtout l'élection, Bolimbisa kaka. C'est pas grave. Chers internautes, lobby débat vidéo ya Bazaïba et Tamboli. Ba ebisaki bino ba politicien congolais bolanda kanabino bangote. Na 6h aloba oui, na 6h15 alobi non. Ba politicien congolais bolanda kanabino bangote okozwa AVC na oya pamba ya atikali na ye. Yo so mona mboka nini to komi tuki na ba 600 partis politiques. Mboka nini? Bato balingi bilanga te, bato balingi commerce te. Tout le monde veut faire la politique. Tout le monde veut gérer ce pays. Il faut être un bon gestionnaire pour gérer le Congo. Na mutu pasi, na ba injure, na jalousie, na haine, un pays convoité par nos voisins, les étrangers, les occidentaux. Il faut un don. Il faut une vocation à gérer le Congo. Mais tout le monde veut faire la politique parce que voisin a tombé dans l'étage, il est ministre. Voisin a sombi Rolls, il est député. Voisin a tindi dans poto pour il DG. Maintenant, tout le monde est politicien. Il y a plus de 600 partis politiques. Est-ce que c'est normal? Boyo kasikoyo, mutunanga Kadhafi, sorry, ila imagine yo, mais limbisa kaka. Nalixaoka na tindika. Bota la ba déclaration ya F Bazaïba. Lelo, abo peut-être seulement pas Fachi Beto, faut moi dit tunga. Boyo kama maloba ki afa. Regarde. Tungisa pamba te, bozalaki bomoko, bokeki no Genève. Souci ezalaki ete peuple a gagné élection. Lelo yo mwana mboka Félix Tshisekedi a gagné élection. Bokoki kosangana te na bosenga bayimboka pona ko sauver baibali ko kufa bututo moi mama F Bazaïba. Tokoki kosangana te na kati ya corruption, na kati ya iniquité. Un président conçu dans la corruption mboka ekobeba ezali potopoto ye moko Félix alobaki. Toza bomoko mutu ya kolonga na bomoko komo na enani likama akozwa likama ekozongela ye moko alobaki bolimbisanga na salaki ba erreur nazalaki kolala pongi esalaki nga me azana nuka na kati ya pongi ya wana tolobi na ye alamuka pouvoir oyo azondima wana ezali cadeau empoisonné yo mutu ozwi toza même pas na mawana soni yo moko ke nazwi nanga 15% po balakisaki ye ba résultat balobi tala ozwaki ka 15% kutu shadari ya lekio metokotia yo wana po yo garantir ba intérêt ya continuité na biso azwi andimi ya wana ozoyoka bana bazoyemba Félix ateki mboka pona pouvoir na ye moko ekosimba te meme na nzango balobaka ngala moyibi ezala na suka te. Maintenant que pouvoir eza na maboko ya peuple toloba bongo MLC décidé ainsi que ba parti politique nyonso oyo ezo constituer lamuka bakoki kozala prêt ya ko travailler na gouvernement oyo ya Félix Tshisekedi. Nasi na répondre yo ke tokoki ko travailler na kati ya corruption te na kati ya iniquité te soki ezalaka pona pouvoir bomonaki biso na réunion ya Senko le MLC avait dit toko participer na pouvoir wana te na nazalaki kolela comme premier ministre ya Kabila Félix te babandaki na nani na balibangati IDPS baye kozwa nani Chibalati IDPS MLC alobaki partout olingi ba élection alors les bonnes élections. Chers internautes, boyoki bino moko ngam na lobi yango ye moko mamu Eva Adamu na Eva ye moko alobi boyoki ba propos na ye po ye azalaki IDPS abika ko transition sans Kabila bango transition avec Kabila. Ah mais lelo yo akomi ministre ya Fachi Beto bolimbisa bango kaka bolimbisa bango. C'est ça la politique du Congo. Ata oyebi ke mutu wana na raison mais le kola bota parti politique mo côté
donc ozo boye kaka na nko na motema mabe kaka lokola yo zwi te okolinga te il faut yo ozala mpo ndima sikoyo est ce que kozala na possibilité azongisa maloba wana asenga pardon ou bien lokola bapoliticien congolais eselekelaki opposition sikoyo tokomi na pouvoir donc lelo bazali bakomi na pouvoir donc MLC ekoti na pouvoir c'est compliqué. Mais n'est-ce que bino bandi, mais malgré la moni que le gouvernement doit la critiquer parce que c'est que Fachi a fait, c'est-à-dire il a effectué un travail de titan pour le gouvernement. Donc alinga qui était à la pression en bas, bimisa, il a eu le temps, il y a ça le gouvernement qui fignoler 57 jours après nomination du premier ministre. Donc Fachi a eu le temps. Il y a étudier profil, donc vraiment équilibré. Il y a des critiques que nous avons critiqué. Le ministre a issu. Le ministre a issu, Azali gradué. En tant que gradué, avec le ministre de l'enseignement supérieur et universitaire, et bandi déjà. Et puis, ministre Gizaro. Yé penza balobi ke yé penza donc étranger nyamulenge boyna makambo belé parce que il semble yé moko pa lobaka ngo pendant une réunion conclave ou quoi azoka parole azola papa na yendenga zalaki député mais à l'époque c'était pas comme ça les lokomi mawatro c'est comme si bato vivre ensemble était na ba minoritaire regardez botala ndenge yé moko salaki déclaration Yangopé et poussé maintenant dans sa vidéo wana les commis critique déjà regarde c'est bien la confusion dans les esprits des gens. Voilà ce que je devais dire à un autre public. Merci beaucoup. Permettez que je puisse compléter là-dessus parce que vous avez cité une personne. Vous avez cité le nom de monsieur Gisaro Muhoza. C'est mon père. Ah bon? Mon père biologique. Oui. Mon nom est Alexis Gisaro Mouvouni. Je suis son fils aîné. Donc je peux considérer que j'ai un peu d'autorité à parler sur lui. Monsieur Gisaro Muhoza est le premier leader politique de notre communauté, la communauté Banyamulenge. Il a été député national à 2 reprises. La députation ou le mandat de 70, et là ça s'était fait par nomination, vous vous souviendrez de l'histoire, mais en 77 on a organisé des élections tout à fait démocratiques et il a été élu d'Ouvira. À l'époque on parlait encore de région, je pense. C'était la région du Kivu, n'est-ce pas? Il a été élu d'Ouvira. Et à Ouvira, laissez-moi vous dire que la communauté majoritaire n'est pas la communauté Banyamulenge. N'est-ce pas? À Ouvira, la population majoritaire, c'est les Vira, c'est les Bafuliro. Et ils l'ont élu, lui, comme leur représentant, à côté de d'autres Fuliro. C'est pour vous dire que ce pays, à une certaine époque, nous avons vécu en parfaite harmonie. Celui qui était méritant était élu, non pas pour son appartenance tribale ou ethnique. Mais... Voilà, boyoki, bomoni, ngana koloba troté, ils ont pouvoir discrétionnel, il y a chef de l'État, il y a qui choix, n'a pas discuter troté sur ça. Mais, kolobela Banyamulenge, ils ont qui constitution déjà et le baba union se bakotaka avant l'indépendance. Basa considéré comme des Congolais. Wana mokonza mboka te. Facha kuta kya ndenge wana. Mais mabe ezalaka kaka na bande kona biso ba uta musika surtout na est ba koma ko réclamer ba terre, ba ni ko gérer choses publiques, ba kota na gouvernement, makambo belé tandis que nous avons aussi nos frères des Angolais par exemple. Ba réclamant ba terre que peut-être pour Angola par exemple ba espace belé par rapport à Rwanda et tout. Ba réclamant terre
bakipa kokota na gouvernement te mais basala na bango mingi ere moko nule boyebi bango na boye kotanga bakombo baza ebele hein des angolais mais ba père na bango bakota ka avant indépendance bakona ba congolais mingi basala na bango musique ba binisa kabiso awa boyebi bango boyebi ne to binaka biso ba congolais luketu eningana ezo baluka mais so baka mutu luketu makasi luketu frère Martin keba étranger Zomon. Donc, si on dit que le quai, tu vois, le béton, keba. Mais, on a vu sur Angolais, tellement nous sommes des Bantous, au moins, tu bien sur Nengemoko. Donc, bien Angolais, tu as vu sur la politique. Malgré que tu as des réfugiés politiques, tu as une guerre. Mais, tu as un calme. Ma belle, tu as est, tu as la gestion. Il y a des voisins qui ont géré, des ministres, des députés, des problèmes. Et puis, dans le insécurité, la guerre, la terre, des colomos qui ont des existants, des commis, des gens qui ont simbaté na bino. Des gens qui ont Rwanda, boye na Congo. Côté wana ba congolais bazo digérer angoti même konza mboka na pouvoir na discrétionnel Alexis Kizaro Azawara tokotala tokosala s'appelle chef de l'état tokotala pour continuer banquette totala vraiment ils en ndenge ni côté wana mais déjà batu babani ko lobelango mais heureusement batozo lo ba mingi te ba critique ezala no mingi te jusque là mais to ozela ba oyo ba o ba zuite ba ko lo bani lobi remarque mususu boyebi ke na bandeko ya INC lokola ba longwa ki na union sacrée te batikala ki na union sacrée malgré arrestation ya Vital Kamerhe ba na kota mais mayo avec pena ba remarque belé côté makamala mayo za libanda bazu bandiko mususu mais soki ezalaki baluba likabanga lo basikoyo nde boyoki awa isi yindi balobi Amato il semble azali cousin ya Vital Kamerhe Boji azali beau-frère ya Vital Kamerhe bozolo belango déjà nante soki ezalaki nde autaki na IDPS nde boyoki awa eyindi fulani cousin ya Fachi Kingandi ya Fachi oyo kuna ya Fachi oyo kuna ya Mama Marthe oyo kuna ya Tshisekedi oyo kuna ya Kabuya oyo kuna ya Kabundi. Mais côté mususu silence radio. Voilà. Na sepela ko sala émission lelo pona bino. Lelo ngana silisi. Lobito solaki. Mais na ko proposer na papa Mfumwa Longo avec beaucoup de respect. Nzela ya Nkamba e lié batu e belé. Nzela ya Nkamba. Na uti kuna. Na boy kutu koloba ngamo na choc, ne na sala émission na choc. Parce que nazoki moto ngala kenda na ba fort na boyebi ni ya présidence ni ya IDPS. Na se sacrifiaka pour na diffuser ba émission nanga d'abord en tant que journaliste professionnel parce que la profession nangai et puis na sala kayango pour na servir bino bomona makambo za koleka na monde yo fana na on a parlé ngala ki kolukela yo information na choc na kwei 4 fois na moto parce que nazo ki taxi ça fait que ma voiture comme na on kamba c'est OK na on kamba donc ko tika on a cimetière et comme até nzela mabe ce qui me voulait bête au sambu on a chofa pas grand car no ko sieta ozo sieta kuna basala blague ti alors on a choisi na préférence en moto
aller-retour. Donc, Mbanzangungu Nkamba, 60 km. On a bêti 120 km na moto. Aller na retour. Tant na bimaki boye, na Mbanzangungu. So moninga boye. Ah! Mundele, poussière. Alors, on a quoi 4 fois. On a choc dans la droite. Mituke kufi na nzela Nkamba donc ya ndinga osakana te. Na ina loba boye pona papa Simon. Église kimbangiste ezana bato ya kosakana te. Bota eloko ba réaliser musée wana. Bepsi mbongo combien? Même aéroport on a besoin mona on est dans le chantier. Eza blague te. Bana fourni ko do sur la pena boye. Donc tour de contrôle na bango ezali. Bana organiser ba kimbangiste. Sans vous mentir. Donc, Papa Simoni. Papa Simoni a dit qu'il y a un abisso. On a une école primaire, on a une primaire hour. Papa Simoni est en face. Alors, il y a un abisso penza. Moi, je monte qui. Papa Simoni. Puis, ça a un mot d'ordre. Opération Nzela Nkamba. Tu vas par trimestre. Chaque trimestre, 1 km. Chaque trimestre, 1 km. Et vous verrez. Tout c'est le gouvernement, Papa Simone. Et surtout, vous allez déjà miser. Mais les gens viendront visiter. Mais état de route, Papa Simone. Ça ne va pas. Ça ne va pas. État de route. Bakimbangiste. Ngana za mutu pa mana ko pesa bino ordre wanati. Nana qualité mon côté. Mais oya tali pa émission yo. Oya moni ke malobelo papa Simoni akomisango. Opération Nzela Nkamba. Chaque trimestre 1 km. Après 3 mois 1 km. Après 3 mois 1 km. Et vous verrez. Le gouvernement peut ko chama boko. Faut biso mo to banda. To bandi gouvernement ko ya chama boko. Même ba ONG comment avant ça la ONG, on ne pas causer là. Banda nanu, yo bandi, on va chepo. Nzela, isa bien dit. Na boy ko cha image wane, on sala bino passe makasi. Émission na biso lelo esili. Courage, bonne chance na gouvernement ya béton, ya Sama Lukonde. Merci na Mwika Bibish Mwika. Merci na apôtre Jacques Chilombo. Merci na Christine Mpinda wetu, et surtout beaucoup de courage. Merci à papa Joseph Mpinda. Merci na bino sobotali émission lelo, Jeninda ya Kayembe, Angèle Mpumbu, ma future députée ya UDPS. Na bossa na ki kopesa no programme. Sorry. Programme, il y a secrétaire général, il y a UDPS. Pour la redynamisation à partir, donc ça dit UDPS, Congo central. Samedi, le 17 avril, secrétaire général Augustin Kabou, il y a Rosanaki Centre, il y a parking, il y a ASECO. Dimanche, 18, Mbanzangungu, la tribune de la paix. Samedi 24 avril, Mwanda, la tribune territoire. Dimanche 26 avril, na Boma, na Kalamu, donc commune ya Kalamu. Vendredi le 30 avril, na Lukula, wana sikoyo, Sejake Boukote ya Bas-Fleuve. Donc na Lukula, na stade Kasavubu. Samedi le 9 mai, na Singini pour na dépôt ya gerbe de fleurs na mausolée topé na tombe ya papa notre tout premier président Mbutankasa, donc Kasavubu. Dimanche le 2 mai, secrétaire général Augustin Kabouya na Matadi na stade ya Damar. Et puis dimanche le 2 mai plutôt na Matadi, et puis na stade Damar. Dimanche le 9 mai akokende na Nkamba na équipe nyonso ya ba fédéraux akokende représenter bango papa Simoni Kimbangu pour la bénédiction pour ba gérer UDPS na Congo central et
Félicitations. Émission Sili, Nganabino, Lobby. Bye bye.